pe na zonso maloba. Merci na contribution kitoko penza ba place nyonso on a préparé te bino nyonso boza ko niveler yango. Donc na ke papa mwana nsomi yo popesa so un plus na yo papa ndoshi na pesa kyo me oloba kite so kyo ko soma loba na après papa mwana nsomi nde oyiko soma loba na ndeko odon pour tout que na basiji mususu. OK. Merci papa Zambouana. Je crois que biti ya mpoke ya lelo soki nazo comprendre malamu ezali poto lobela d'abord source ya TVA utilisation nango eloko nini TVA ememaka na mboka puis peuple ofuta TVA ako bénéficier nango ndenge nini nalingi soki tozoba makambo oyo parce que toza na amour Kongo na biso ekende liboso. Je crois que papa Zambouana outi ko babiloko moko oyo peut-être bato bayebi makapesa makate na Angola bakokota o doute mais nga na za moko yo nazo confirmer yango eza penda ndengwana. Likambo ya divan lelo oyo tozu exemple kala ya Angola tozona exemple ba Belgique te Angola pays d'Afrique nyonso etangami yo assurance ya motuka okotraite carte d'identité okotraite passeport ongozwa assurance maladie nyonso kosala il faut ofuta yango na banque mbongo ekomaka susu na maboko ya bajan wana te soki bapays na biso ya baafricain oyo peut-être to bato balokola neti obligation Angola base kata lokola Namibie ya pamba oyo ezaka pembeni ya Angola lisusu nde peuple angolais alingaki azala très à vivre malamu koleka même congolais na musika mais tellement bango bazaka lokola ba farine ya même sac mbongo wana bien que na banque mais ça peut kaka pona ba personne au bazali élevé à haut rang na Namibie les pays d'Afrique, na limite dans pays d'Afrique pour peuple congolais comprendre comment tout ça peut reculer, tout quoi va se développer. Na Namibie soki ozali étranger. Ozoki ne somba biloko na na Namibie. Obligatoirement à tous étrangers ba kolongola yo mbongo. Ba longoli yo ba vati wana. Soki ba longoli ba vati to TVA comme ba vati économie na mutu so ba longoli yo mingi TVA. Soki to komi na fin de l'année ba facture na yo bande ko sumba na biloko oke na mususu kuna osali ba démarche moko ba ministère na ba kuna mbongo na yo nyonso attaque étranger ba kozo nsilango tout ba petit calcul ya ba mbongo nesko bande ko longola yo attaque étranger ba pesi mbongo wana alors e bande ko zala soki osali bashia na yo ozongo ke koteka tango bozonga tango mbule koka okei osali ba démarche na yo o récupérer so mbongo ebeye ya yo moko toujours moi siko na poto papa Zambouana obandaki kolobela source c'est vrai na sepelaka mingi ezalaka penza idéologie na ngai pe principe ya likambo eza bongo tango ozolinga olobela sujet il faut d'abord commencer obandana na source ya mo wana eloko ngolobela eutala no wapi et pourquoi ba créer ki yango sikoto lo ba lelo papa Zambouana olobaki loko mona zaka sima maloba na yo pompo kezali ya yo lelo pe biso yini tuzo ko intervenir olobaki loko moko eza moto lobi ba créer ki système oyo pona ko aider gouvernement français sikoyo total lelo aide nini gouvernement azali ko porter et pas le peuple. Bande kubasunyaki likambo ba aide sociale. Sikoyo tozonga lelo na bamboka na biso soki peuple accepter eloko wana. Aide nini oyo gouvernement en place et koyeba ko apporter na peuple. Pendant que toza même temps na maïté mais toza na fleuve ba manji ba rivière belé fleuve munene mais mai et comme passe. Courant ko to rolobela ti. Vraiment peuple congolais to fongola la mission bande ko yongo moni suna comme la pona comme na méchant makasi
ya kotala mutu oyo azoka appuyer gouvernement modèle oyo vi Congo bana ko continuer ko vivre ka na dimension oyo tande kunanga que ça soit au kiti lelo lobi ke na kisa ba faire na kina wuti na mbongo na ngai ke ba o finir ya ko bamba pantalon le ko la G po na façon ya vinde mizo ko leka na Congo ou bien yo poko ndimo ko maka kolabo pour système au côté na système sans quoi on va souffrir. En tout cas, et comme il tango yo TV kozwa TV ezapete parce que ezali ko sungape gouvernement ko ni au gouvernement azoko sungana mo peuple. Boyebi ke na mibi bazana na maite. Bato ba yebi mai pe malungeza te. Na mibi ba itizaka ba mai ya ngula, ba itizaka ba mai ya wese otoke sokolila. Ba mai ya ko sokolila ba ko utiliser yango pe bazo traiter yango soko zo leka ngokota na mibi na nzela ya uti kotangula kota Chicago okota na kati pene ya vindo uleka pesa ezaka solo makasi ezali pesa ba traitaka mai wana mais soko di mai wana nievo na mbila mai oyo bimi na pompe na mibi kena mbila mai zo na pompe ya France oyo tunda calcaire mai moko bien traité ezame na microbe mais bazali balé malungati et tout ça tout dans des paraminene meto na mai te na mibi kaka TVA oyo vati oyo eza kosunga bango ba s'organiser na ndenge moka mokete na on parler d'Afrique du Sud ka na Namibie un pays frontalier na Angola donc peuple wana avivaka lokola Europe donc na ebité avivaka lokola Europe parce que la vie bango très bien mais pourquoi pas biso Congo c'est-à-dire pour l'idéologie nanga ben monsieur juste jouer nango na kati ya radio ils ont mis kaka na chemin moko Congo faisait libérer pour bloquer nous ceux comme à contrôler papa Zambouane Congo faisait libérer pour l'état de droit pour un respect zala pour mboka ibanda ko fonctionner ndenge segeli afin que mbongo wana pe comme à contrôler ça dit peuple ye moko aba le futa ka taxe na ye même taxe wana e ko sunga ka peka ye moko ndeko moko tekoloba neti soki yo moka pardon ndeko moko tekoloba mingi bazali awa baye na poto awa makasi nekaka abota 3 bane soki aboti 3 bane nazoba par rapport à France so aboti ka 3 bane na ye azwi CDI na ye na CAF ya soki wana alingi mosala te pa yebi ke CDI contrat indéterminé awasambila kuti mwana moko basami me moko akufa te po soki ozala 2 bane na contrat ezali déterminé soki obila 3 bane na contrat indéterminé akosala te avai na ndako fainéant il y a mbongo ya so mbongo ya eza mbongo l'état obi comment l'état azo mbongo wana ezali bato ba ki travailler ba contribution ba ba pesa kawana ya bide sunga ba besoin de traitement ofele yango oyi la mwasi na mboka oyo mboka ngo ali akela traitement ba sali ba makame belé ba dépasse oko futa ba mbongo belé mais ba sali ngo gratuitement à cause l'état ne doit prendre charge makambo ba association ba ONG mais on a dit su Congo alors papa ça mwana moto ayebi profondeur makambo te amona kiti akoba bongo TV asuni na ngoya so ba malelo non ezali poké moko très profond faut biso peuple congolais tous on a la conscience tous a penja déterminé que mboka ya biso et comme libérer et boto papa na zone chilo maloba. Merci mboka ezala délibéré parce que tout congolais a te kaka Gana États-Unis sur la vie na 10 camarades. C'est 10 camarades ni moko peut-être azana atekaka na magasin, to azana ma biloko atekaka azana été. Mais na Congo au compter na balabala moko so compter 100 pour sur 100 pour sur bazaka 500 personnes sur 500 personnes au moins 400 batekaka. Soki on peut contrôler taxe oyo kaka na Congo ya pa mambonga taxe par an. La ville moko on parle de billions de dollars. Congo a besoin d'importer des crédits. Mais c'est très honteux, Makambande Kolonga, Koloba Awa, dans le pays où ils allaient être bien des produits qui sont exemptés d'inspection par animaux vivants. Divagation de bête Kotanamo. Papa, moi, on ensemble, on a monio, la personne à l'Obaruna. Merci, papa. Volume sera à moi, et na salle na canal micro de Abbas. On va côté na comprenage. Bon, c'est pas une minime thème d'ailleurs vraiment à TVA. Nous avons moins de corona, nous avons beaucoup de flash dans le hôtel, tellement que ça n'a pas tout passé. Mais
bande kwa bango ya Congo balimbisanga na benga bango bazoba na ebite balimbisanga makona lo bande mwana soki bango pe bakondima yango na ebite l'air yango. Maintenant la candidat que Dieu sait confondre ceux qui veulent perdre et comme bien basala kabere la boye pour peuple yango penza soki baza pe batu parce yango côté la bango makasi peut-être retard bakoloba bango likambo bakoyoka pour peut-être parce que la guine na makasi yango bazomona kaka ke tu vas continuer kaka kobetela bato wana rais. TVA, c'est bien. Qu'on fout un taxe, qu'on fout un parc, même la Bible, c'est dit, et c'est normal. Mais il faut que tu aies un TVA par rapport à quoi et par rapport à qui? Quel est le pouvoir d'achat d'un peuple congolais aujourd'hui? Comment nous basons sur Corvée? Est-ce que TVA et pour foutre un petit peuple, bien là, bon, de toute façon, qu'est-ce que nous pouvons attendre de bien? Il y a pouvoir wana. Nous avons toujours pouvoir wana et ça émanation ou bien prolongation, il y a un père. Maintenant, tu vivais dans un père, pas sur tout le monde dans un père, il y a un va continuer. C'est le même animateur, c'est le même méthode. Et le bagui munguludiaka, mutu kataka ya momoko va changer ka chauffeur. Mutu ketika na ba malari nango, na ba makamno. Donc vous avez la même situation que vous continuez. Pour le même problème qui sont là au pouvoir, parce que il y a des opérateurs économiques, des animateurs politiques. Donc c'est l'intérêt qui continue. Autre des clients du lobby, il y a un utiliser les lots. Bon, nous avons un exemple, Bochab, on va lobby qui y a un président du Parlement. Si il y a un directeur à la cabinet président, pourquoi démissionner soit disant démissionner dans la direcap? C'est parce qu'il y a un bon nani Congo Brazza va foutre qui est SNL, il y a tellement de tu vas tirer moi makelele et on va pour mon akele que azo ça va bien à cause au team de qu'on a démissionné. Mais quand on va démissionner, au moins ici go garde ni l'apprécier, aïe vous pouvez parlement. Quoi que nous corrompre ce golo non seulement ndako na ye mais à que nous corrompre ba député nyo so mobimba. Donc qu'est-ce que vous pouvez attendre batande wana? Bon, babete biso bambunda o banile bango dette, banile dette. On suppose que ndembe baloba qui peut se dette s'enrichir. Tu crois que le baquet, ceux qui va payer la dette, c'est-à-dire que la population n'allait se retrouver parce que la charge est diminuée. Donc le pays est comme un mongo. Mbongo wana bango baya bazwa kuluka na peuple sur bazala besoin mbongo ba rafler na nani kasi ba tia mbongo bazali ko futa soit disant na badete wana pour dete abo banile bazala ko pete biso mbunda wa croissance ba uza positive croissance ngo ndenge ni nezo mona na ba peuple te bango balobi to za bazala croissance positive ndenge ni croissance ba mona na te sikoyo komi ba comme ko kende kuluka lususu na ba poche ba petit peuple comment li pesaki 120 de le comment 200 ba lobby c'est ça bon bango ngana souci na ali bango kututé nazo to na bande bango o baza ko soutenir baba population na ebi que population ngani kutu pe et un problème te ezaka ba to baza asijeti mais si ko tant ba to ba ko sala ba marche to sala boy quel sera leur sort, quelles seront leurs décisions les yangoyo. Moi je pense que biloko ponanga et quelque part revers la médaille côté monsieur vous avez un positif pour la biso positif pour la faut parce que on l'a sapena ma benyo sur la peuple il y a gouvernement là pour que exactement sonzo gouvernement ya bapaya et yé déjà pour sucer matila ya peuple congolais il y a ozomona tellement kayebi que yé na peuple il n'a pas de compte à rendre sinon on va nous fabriquer da papier ou là à quel ba il va fabriquer ba il a lobby il est élu allez à continuer à misi ba char na yeka ande wana donc problème la population est alité pour ba belele au social première décision favorable à la population sociale pour la population le premier mesure ba bimisi TVA ba mati bilo rotan. C'est ça aussi pour la population. Quand est-ce que la population se retrouvera dans la dirigeant là-bas?
Et pourtant, balobi, le pouvoir, c'est pour le peuple. Mais si le peuple, nous avons la majorité, nous avons la majorité. De quelle majorité il parle? De quelle majorité? Il y a un peu il faut le changement. Et puis, on a des éléments qui vont servir biso. Autrement, attendez, il va tricher. Il faut tricher la bango, tellement de tricher ma belle, et il a dit, c'est bien, c'est pas ça, va tricher malade. Mais tellement de bateaux tricher ma belle, il y a un vie, Dieu sait confondre ceux qu'ils veulent perdre. Donc, après, monsieur, on va aveugle, on a bien le moins de malamo, parce qu'on a tout des dégâts au sol. Surtout, par exemple, là, par exemple, un musée, quand il y a un quota, on doit avoir un souci pour la population. Malgré la crise, malgré le quota, à côté de bon, mais vous êtes en côté, moi, d'ambo ya Koutaki. Et permettez-moi, à son bail de quelques bus. Et surtout la bataille, qui m'a fait tout, c'est lui, à 4 balobi, pendant ce qui 2 mois, ce qui combien là, va foutre à courage, va foutre à maïté. C'est ça, venir en aide à la population de Mini. Mais on y a bango, au côté de ma zone, ça disant ils sont élus, mais si pas tout ça, mais si pas si la population y a un rôle, la bandit déjà, dans ma taxe, dans ma TVA, dans ma banine. Est-ce que m'expliquez, on va retourner à Moussoul? Au lieu de TVA, et ça, télévision, on voit la image, on voit bien. Bon, donc, on va pour la merci. TVA et c'est que c'est la télévision, on a antenne, ce qui antenne de année, ce qui télévision de année. Cascade mo oyo ebotaka kipelekese na cause ya TVA. Ce qui TVA ezali mal balancé et pesa ka dégâts oyo babenga kombo ya cascade. Cascade signifie taxe sur taxe. Et ngelo bayote ce qui par exemple muntu asoma ki sac na ya fufu na ati taxe na likolo yepe aye mama defsana na tamwa sa comme ngolo imona ko zonza na taxe sur na likolo cascade. Donc to komi ba cascadeur na Congo parce que dégâts ya ko bakisaka ba taxe na likolo et santa saka et pesaka mo cascade. Vous que na internet vous trouverez que biloko na zoloba na inventé ya moté. Donc cause na effet ya TVA ezali beaucoup créer gouvernement ya cascade. Donc bana le budget et finance à Congo comme na Congo ce sont des cascadeurs. Mais ce qui est grave, les gens qui va continuer, sont exemptés d'inspection. F frais, Mike. Donc, si on a un Mike en Congo, même si pour lui, on va chinois, on va avoir un Mike pour là, vous me voter. Animaux vivants, divagation de bêtes, inspection exemptée. Et nous, on va attaquer la moutouka. Yona baba bozaka na likolo ya conteneur wana zumi tango kozoyo ebola ezuyo wala ndenge babuka ezuyo na Congo inspection ezate na biloko ndenge wana. Grave encore, wala okuta les fruits et légumes baza exempté na inspection. Mais bazo bosa na ete ba maladie belé ba ikola oyo eutaka na ba fruits quand les fruits ne sont pas contrôlés, ce qui ba inspection ba biloko za ko sale maté. C'est ça, il peut balader au côté un peu. Et tout ceci est lié à taxe et que j'en ai voulu prendre en tête. Mais tant qu'on est peu rapidement, na babiloko oyo ndeko na ngai autai koloba awa oyo intéressant ki ngai na régie des eaux na nani na SNEL. Mais ngana ko tombo la pena régie des eaux parce que na sala émission régie des eaux kuna na koloba nga été régie des eaux eza énergie. SNEL eza pe énergie. Tout ce qui est énergie et c'est créé à rater et c'est plus à répéter. Ce qu'on tombe à bougie, c'est bien sûr qu'on détruit bougie. Mais on crée énergie qui est lumière. Maille, on peut bloquer maille. Ce qu'on bloque maille et créer énergie potentielle. On peut exploiter et personne courant. Donc, et là, qu'on c'est-à-dire énergie, et ça un cadeau gratuit. Il faut pas exploiter un mot ça d'une manière gratuite. Alors, on a comment on a été. Ce qui population congolaise, à peu près 70 millions. Par exemple, dans ma ville à Minene, nous avons presque 40 millions de bateaux à servir. Et pour que Mathieu Ezali, Maman Ezali, mais quand ma TVA, et même quand tout ça, que l'État a que nous avons la TVA. Parce que
régie des eaux ya pamba na mai eza na gratuit na ba kilomètre ebele au kenete merci ndeko zuro babe o te ko pointer yango yona ndeko odo le lobo beti match kitoko ndeko odo tomboli makama mai na électricité yo tomboli na namiki basansi na mai te eringo ba to biso to sana besoin ko bimsa mbongo te poto produire mai to dispo na peuple te sinon que ko désanitariser yango kaka ko désinfecter yango kaka c'est tout na ko tia ba pompe et pompe kana ngo ke SNL faut ya ko aider régie des eaux pour biloka bo ekende eringo ba ke mbongo oyo eko iko kota kaka na facturation parce que il n'y a pas de TVA sans facture. Il faut on facturer pour ya kota ni TVA. Bon si comme ba tera ba fufu na ba kwanga na ba ba yebi kutukomba facture te. Mama wana ngana nalia ka kende na ngana riginyola tantu ya asam na swala ya kutika ka kende na baba zangi na yelo komile ba weekend wana America. O ka ko wana ayeko tika. Quelle facture na pesa ka? Bon ce qui facture ezalite TVA pe ko zalate. Je me demande des magasins ni na ba mona cité na biso kuna o ba komaka ba facture. Simeki ba facture monya to kutezana ngope ya na kati ya Congo. Mais mai awa soki régie des eaux akoyi ko pomper so mai na bandako et que régie des eaux a te compteur na chaque ndako sasa ipi batu te mais régie des eaux na tango je ko tsaye TVA na ye ya taxe na ye soki o régie des eaux a réussi ko fournir mai o eza na compteur na kati ya porte ya ndako oko charger par mètre cube et par mètre cube o soki a $1 ka par mètre cube oza ko charger sur 60 millions de population. Donc par mois, fiscalité ya Congo kaka na régie des eaux et qui produit 60 millions de dollars gratuitement. Bon, oyo tolobele kutunanu combien de consommation sanitaire to par mètre cube. Donc oyo ça kofunda était Congo c'est le pays le plus riche au monde na makambo belé tali gratuit kaka na nature boza ko zongo ba pays mususu mai utaka musika technologie ba nini tout ça biso ezaka wana oye kotala na nini na makambo tali ba électricité onde ko odo auti ko loba pourquoi to tungisa la population congolaise ba ya ko renforcer gouvernement na biso na ba taxe pendant que bato oyo toza na domaine un peu technique avancé to yebi était énergie à pamba oyo za komona avec comme courant et ça calculé par watt qui est 1 joule par seconde joule wana est dingo ba puissance ya courant yango wana bon puissance ya courant est ça calculé par voltage multiplié par intensité pardon voltage au carré divisé par la résistance qui est ndako ya yo mtu wa consommer nini courant na ndako donc on comme déjà automatiquement un consommateur oyo TVA na yo ekoya ko poser sur base ya facture ya wattage ya kilowatt oza ko consommer par heure. Encore une fois, ce qui par exemple na bandako na biso courant ezali compteur ezali oza ko calculer puissance ya consommation par maison. Si nous avons 60 millions ya bandako te parce que 60 millions habitants na bana peut-être ma compta on a kati to diviser par 30 millions par kilowatt ce qui ndako mo oza ko consommer. Vous avez la raison ya koyeba ete ekozala $1 à taxe te mais beaucoup que si base ya voltage au carré divisé par la résistance. Résistance c'est quoi? Pas to yebi technique ba koyebi sa yo ete ndako nyonso eza na Kinshasa lelo masoki ba yebi singa ete nakende kozala ingénieur ya SNEL ba câble nyonso na ko vunzumuna yango. Il n'y a pas une seule maison za ma tete na masina na nini est qualifiée pour la inspection ya ndako. Voilà ba mbongo mususu toza ko frater ko kutisa na Congo yango parce que il faut to bana ko longola un peu ba politicien na ba poste na bango ba ingénieur ba bana pe ko remplacer na ba nini wana parce que chaque ndako avant ba ya ko connecter yo na électricité oza obligé au pesa biso calcul ya consommation ya énergie na ndako na yo. Par exemple, frigo eko na 180 kW par heure, ba four à micro-ondes 104, ba nini tout ça ba minda combien de watts za consommer. Calcul nyonso to koyeba ete maison résidentielle à peu près et consommaka autant de kilowatts par heure. Bon, sikoyo ba ingénieur à SNEL baza obligé ba simba calculatrice ba yaka na simple formule ya voltage au carré qui est 220 volts divisé par résistance ya yo ndako na comment oza ko consommer. Et c'est ce qui fera que na tant to yebi que na quartier oyo bandako oyo en moyenne ba consommer soit 2000 watts par heure. Mais to koyeba OK oyo nyonso to ko servir na transport oyo ezala peut-être 1000 maisons par transformateur ya autant de puissance.
na on appelle elandi ensemble na TVA qui est taxe ya consommation ya par kilowatt par heure. Okoya komona ete SNEL ya pamba na quartier neti ya tolo bakaka soit bongolo kaka ya kini wana. Eza déjà capable ya ko produire ba milliers de dollars par kilowatt par heure. Et c'est ça qui fait que Otolobeli ba résidence kaka. OK, bolini ba fiscalité financière eya. Est-ce que on y évite que building nous commercial et qu'on y confie ba courant ya câble n'est-ce que ba ndenge ba ndako ko eza la cité eza la raté. Jamais. Il faut bango moko baza obligé yo mokonzi SNEL osombisa bango transfert ya bango moko po étourner centre na bango so building na bango so hôtel na bango qui motel na bango qui ne peut pas mettre building ya hôtel moko ya 50 100 maisons ensemble ya na ligne trifasique oyo ngai pe na uko bena na pembeni ça jamais même biloko on okuta transfert moko ezo servir quartier oyo ingénieur qui peneke c'est oh na silisa na université de Louvain oh na silisa na campus de Makolokoso oh même na chef SNEL oh mais comment ça va la distribution en ligne sans qu'on calcule d'abord est-ce que puissance ya consommation ya transfert oyo etondi to nan etondi te non matete nyonso bakable nyonso ko vuzu na yango et ce qui est grave encore na lupangu moko bana bazalaka place wana batonga pe extension na bango na sima kuna mais extension na yesu ko bakisa puissance de consommation na kata lupango moko est-ce que lupango eza seulement na compteur bon soyez compteur les alités comment est-ce que vous facturez ces maisons là facturation moko les alités est-ce que yangote na utai ko yesa na introduction était TVA ya France 15 à 50 milliards de dollars basali ko perdre par an du colo ya banini manque facturation. Maintenant revenons au Congo na SNEL onde kona odo outiko là no yebisanga ina kunini ya na Congo za na compteur poto yeba combien de kilowatts baza consommer bon yo yebisanga yo ingénieur de qui peleke so sala na SNEL mtozo chef le réseau ya quartier wana yo mza en charge ya transfert na mathématique nini osali quel cosinus alpha au calculer pour la transfert pour yeba facteur de puissance étendu na 75% ou pas encore. Quel pic aujourd'hui? Est-ce que ça c'est non yeba et to za ko yo kisa Congo Sony yo ingénieur SNEL non tous ces ingénieurs de SNEL ko benga na bango ko tia bango soki na bakele ko rapasser bana kuluna ko za na prison tout le monde est arrêté na SNEL et ça makambo ya Sony mukolo musuna tuni kutu connect tangana na istawana je lui demande un peu l'accent cabine na bino ya transfert parce que ni ko l'accent cabine transfert moko boy eza na kati ndako moko boy di condition thermique ya molunga ya Congo okene ko transformateur o sa na kati ya ndako mais ya l'aération na comme na kati na tali na place kuto bataka mafuta na kati ya transfert manumetro na kuteza na kana mwanzo tejina de est-ce que botaka c'est mafuta na transfert oyo mama fait to ça la na mutu to yeba ka dosage ya mafuta eza ko kita et puis to sombi quelque mafuta wana ya graisse wana soki ya moteur wana toyeka pour renforcer ah ouais mon frère ça c'est le Congo il faut comprendre non les Congo mathématiques eza Congo te mathématiques eza universel et ça va pas ni formule la puissance c'est ça l'argent du Congo TVA ya SNEL ya wana kilowatts par heure toutes les maisons qui n'a pas un compteur kilowattage par heure donc on est ligne va être ça là yo muinda na buto na boza ko talaka na bino tiano machine à fufu na kata lupango wana tiano weno ko nso lingi SNEL azane wana te et puis lobi transfert kuna epete o transfert ya sika ezako ya non on va remplacer 1 million de transfert na Congo ko tika kaka na ko bomate merci Jésus que mutu moko apesinga facteur na formule ya puissance ya électricité mais naza ko yeto ba formule la puissance à l'électricité eza ebele oyo ça intensité au carré multiplié par résistance qui banda ko ba consommation na biso oyo oko yipe kozwa puissance volt fois ampère merci o tse yango na moni yango oko yipe ko tsa volt au carré divisé par la résistance oko zo yango nyonso wana c'est pour vous dire que awa
merci bande koloko boza kokota na science awa na kota un peu moins que na mathématique pour vous dire que tout ça na besoin ba politicien na ba domaine ONS kaka eza ko échouer na Congo tout ça beaucoup plus na besoin batu ba yebi technique ba ko sima puis ba poste ya politico poto que ne peut ko longola corruption o corrompre biso parce que puissance o tuko laksaka awa to kende kaka na nini na États-Unis awa par exemple courant na bango ezaka ya 220 ya 110 volts intensité na bango eza 2 ampères au multiplié fois 2 au coûté na 220 oye na courant ya Congo intensité eza 1 ampère multiplié fois 220 volts aujourd'hui nous ka sur 220 donc que na courant États-Unis na courant ya Congo c'est la même chose mais place TV ya mbongo tozali kolobela ezali awa ya oyo ya formule ya voltage au carré divisé par la résistance et l'union va être yo ingénieur au niveau de Sambongo ya TV ya taxe pour pays ya Congo et bomba ozali obligé au jouer sur la résistance awa peoye ba ete mutu banda kuna biso c'est une résistance par rapport à na proportionnellement na consommation ya courant du mbongo ekobima awa oteli biso résistance mingi na câble na biso okofuta yango les places oza komona ba américain ba facture ka banda kuna bango sur base ya yebisa biso ba appareil ni ngoza ko consommer na ndako na biso na ndako na yo yebisa biso soko tika ka télévision ezaka ko pelaka butu yebisa biso soko nya ko toba minda ba projecteur mais ngako na moya ba sécurité to na ndako moko na hiyo ministre weza na côté ya soki ya Gombe kitambo wana butu ba projecteur et l'équipe même stand na makasi na tout mais ça c'est quelle maison ba projecteur ba makasi ba plus de 5000 watts boy on a ministre mobo elle mais c'est parce que afuta kana beaucoup de facture ya forfait kaka ya wana quartier ni on a ko bendela ka bisoka ba courant mais soki TVA ya SNEL est bien calculé et yo mutu ko futa ka taxe na banza ministre par mois ndia futa ka $1000 ya consommation ya courant. Mais comment vous voulez qu'il va régler la courant na denye koki? Comment vous voulez que Congo écoute sa mbongo? SNEL kaka ya pamba na zako yebi sabino. Ya ngom tezali clé ya Congo. Pourquoi ezali clé ya Congo? Parce que soki tokoki kozala na courant ekoka etonda na bakarte na biso. Ba chambre froide ekozonga bako engager bato. Bakwado bakosa ba moteur na wa compresseur ekosala bato bakosala na bango. Ba clinique ekozala na ba patient bakoya ba analyse ndenge na ekosala. Ba makambo ya ndenge na ndenge oyo eza ko tourner na Congo te cause principale ezali SNEL. Et la SNEL ne tourne pas parce que SNEL les autres kana soni na yango et des fois mbongo na banque mondiale peut tourner. Mais dis donc zona matete ya pamba combien de maisons ezala matete zom na matete moko soki oyiko tsaba transfert kitoko eke ba compteur ezali matete ya pamba par jour eko pesa combien de mbongo ba millions et de millions de dollars ya ko sakana te to lobele kutu ba izine te to lobeli ba school o ba alimenter to lobeli ba onatra o te to lobeli ba building te. Il y a trop d'argent que tout ça qu'on sakana kana pemena SNEL la pamba il faut laisser congolais na ndenge ekoki maloba eke eta ndeko na ngai odo mundu a provoquer ki to lobela SNEL awa. Merci beaucoup l'inspecteur Joachim. Vraiment na yebi les empoquer vraiment monsieur ba kitoko mingi vraiment ce qui est arabe thème vraiment félicitations pour avoir tricage à la raté na lobi bovier obi na yoki développement na yo bande ko tout na yoki susu mawa isalingai epesi ngai susu ya ko comprendre que ce qui na tête ya mboka mopaya mutu azali aza ata na souci na binote biloko nyonso tokoki koyeba yango tokoki kotanga yango na classe tokoki komona ndenge ekoki koleka mais eza pana ngai na temps on a bengi neti sabotage ba soi-disant ba intellectuel oyo baza na Congo ba soi-disant bato bazo ba ke population tolingi bino et bana Congo et il faut pas comprendre quelque chose que ce qui tata oyo eza na ye aza tata na yo te il faut la yo amour ce qui azali tata na tazo la pe amour pe niko bake azana tina na yote. Je pense que Kabila n'est pas congolais. Tu veux bien obiso yeso, mwamba wanga na ngwe koko zala kutite. Mais
tango avandi moke ifalanga tsata peuple wana ke na kokende nanga mais moi moke nazata na bolingo ya bato nzamba kela mais soki akomi na niveau ya kokomisa Congo ti na niveau oyo tozokendela elingi koloba ke ye moko aza na bolimbisanga aza zoba parce que nakoki koloba ndenge wana et tango aza déjà zoba akoki jamais koyeba komema quelque chose aye wana po na biti moko songolo et akokende na ye après avoir kozwa eloko oyo azalaki na besoin na yango mais sikoyo point oyo nga nakoki kolobela ezali boye biso topanzi mpoke na kati ya radio mais tozomona babiloko mosusu oyo ekoki kobimisa congolais na kipauvreté ekoki kotombola mboka ya Congo nani tokoni barichesse mosusu te toteki kutu diamant te toteki or te mais toza kodevelope na eloko mosusu oyo komema mbongo mais source nango sikoyo eza mbwana ngai na tuna yali soki bafuti mutu te oyo azosala mosala salaire ya malonga soki mutu na maboko na ye azali na mbongo te ata basali bakalkili ya courant ata basali bakalkili ya mai jamais mutu wana otika kofuta ya courant alors tant tozoleka na biloko wana nyonso tu tokomona ke quelque part eza kaka bazofaire chier bolimbisanga bacongolais na eloko oyo congolais moko azocomprendre te e nzambe akoki mpe kopesa congolais mayele ya kobake non tala eloko ebimi tala eloko esalami eza na sens te eza na motu te na makolo te est-ce que okoki koréclame yango te pour ça pour ce pardon na koloba congolais aza esclave na kati ya mboka na ye moko parce que bamatisa biloko batia basystème mosusu batia bavat soki banini mpo nga na yebi ka vat mutu moko azokoka kodeklare te mutu moko akoka koloba te parce que ana monoko akoloba te ape na makasi ya kosala te sikoyo na nyonso luta kopanda mpoke ata bango bayoki ata bango basali ata bango bamoni bakobandela wapi mpe bakosukisa wapi c'est ça mon problème parce que na nyonso tozoloba congolais aza suba te mingi mpe bazolanda mingi mpe bayeba na bango yango na classe batanga yango mingi mpe baza nini mais ntango bango bazotiela bango yango c'est question ezali po lelo mpe entre parenthèse na makambo ya d'élection tokomi kozanga kolobela fraude eza nini mais tozolobela kaka ke bairrégularité ezalaki parce que congolais mpe akozwa ta ya koloba ke pourquoi bamatiseli biso yango tandis ke bapapa bamama na biso bayaya bakoko na biso bazozanga meme bazosala misala baza kofuta bango te mais na marché biloko telemati mpo na eloko songolo place wandi tokozwa solution ya bien mpe tokoyeba kokanga bango na maboko parce que suka na bango yango emonani parce que biloko oyo na kini eza na moto ya kosakana te bato tu baresultat yango bango bazozanga explication ya kopesa pepe c'est un peu ça ma question merci. Merci de Konanga lokola au tourner bien tout autour ya TVA et puis aux ongi sous ko beta CTA comment ko bandela ba biloko politiquement parlant c'est très complexe parce que la politique au Congo signifie quoi ça et puis la vie continue mais techniquement parlant en tout cas moi je vous dis la vérité que en un jour ceux qui ba ko tike la bateau baza na domaine technique basala musala ba na ndenge et ko yiko za la ke bateau baza bien décidé la compte électricité kana za ko lobela ba maison nyonso oyo eza na courant je regrette autant tous za na courant te que tous na ba semblant que tous na courant et puis tous na courant il faut d'abord ko déraciner ba câble nyonso na ko vuzuna yango ba biloko nyonso na ko longola yango et puis na kala to za na courant pe na banda ko te mais to yeba je ko nixa fufu okende na okuti courant ezali machine fufu pe niki oyo kati mabaya makati yango na sieri okepe na hôpital ba machine ba rayon X et 5 ka puissance ya trop ya ampère et tourner ozwi soin kitoko ba kwa porto ke ozana ba courant ndenge ezali ke yo na ndako no benda zala na yo benda sous câble ya 1/2 na nganda kuna et puis toza incapable de retourner faire à repasser 1000 watts. Donc techniquement parlant pour nanga si attaque tout lelo pesinga SNL je vous dis la vérité ba ko bonga ba empoisonner je vais tout enlever à Kinshasa il n'y a même pas plus de 5 maisons à cité qualifiées pour les courant et puis ba transport sika eza ba transport faut comprendre ndekona odon eza divisé na ba groupe ba sous station ezali par exemple ingati mpozo
parce que mpose ko servir mataki oye na kwilu peut pesa na shaba et puis continuer oye na kini pesa na sous-station na ye et nous va dire ici on parle de 200 quelques kilovolts okitisi yango opesa na bandako non bandako pe na balabala baza pe na ba transform na bango ezaka na kati ba poto na likolo na pona ko redresser les sous et nous va dire à chaque consommation sur base ya calcul oyo to sala kana ingénieur okoyeba ete puissance ya consommation ya transport oyo ekokito muso ya sala sumususu okoyeba yo soma transport ya yo moko sur base ya hôtel na yo ba atelier na yo ba application na yo donc il faut que ba règle ya polytechnique ezwa place na yango et puis bino ba non technicien ba non ingénieur ba non scientiste boya ko obéir na ba normes techniques mais maintenant c'est l'inverse to tie ba normes politiques na liboso pour pas corrompre la norme technique. Donc c'est comme ça moi je dis que tous ces gens il faut les fouetter parce que science la politique est dans ensemble dit quand tu as science c'est pour aider politique mais politique est aider science parce que bon il pas mathématiques mais sauter là il non moi je ne peux pas vous dire quelle taxe na kotia ya TVA na facturation ya électricité par ndaku ce qui na simbi calculatrice scientifique na yeba d'abord volt au carré divisé par résistance ou bien aucun nini je dois mettre des paramètres pour dire que consommation il y a ligne et ça autant par kilowatt je vais vous charger autant et puis na pesa on a département il y a ADF finance il y a pour balancer quel genre de profit on ça par wattage mais moi je dois dire que moi je charge par watt et nous on va être sans cause à tirer la mine et puis na ndaku sans cause à sakana ka na courant tu vas payer le prix il y a ko charger ka nini ligne na ngai ya transport. Les choses doivent commencer par là. Et puis, avant on passer inspection, donc on y a combien de frigos en haut, combien de bibliothèques en haut, on a calculé sur base de président. Pour dire que qu'est-ce qu'on peut faire, parce que le gouvernement est un gouvernement yibi, gouvernement bateti. Mais si on a que toi, on a que battre, on a qui s'est même campus de Kinshasa, homme na bango nyonso, homme moko te mérité ya courant parce que je suis là, je suis à quelques mètres là pour Rézawana. Chaque homme a besoin de transfert ya moko. Tu ne peux pas avoir 15 étages ya ligne et puis baser pour un transfert relaté. Donc ça sont des choses où je vous dis que vous obéirez sur le Congo, il y a au Congo. La technique est continue na politique, na ba ingénieur ba comme sodomisé, tout le monde a ses pays là sodomisé. Moi j'ai l'ami là azana na bon dès qu'on a téléphone à personne maloba merci papa Mbote papa na ngai allô nazo benga bino à partir ya Hollande namoni eza sujet moko ya malamu mais si chango namoni zali précoce mais qu'il que ça bien si on dit précoce pourquoi parce que dans le président tata na biso na fani te to soki tata afandaki biloko directement assemblée ayaki bakolobela ngo siko bakoyeba ndenge na kosala mais de toutes les façons esengeli tolobela boye po bato bayebaka déjà parce que bato ozobebisa lisasa kuna bafanda ete kaka na bapotoire lelo bakoki kozwa baposte kuna mais babosani ndenge bazali kovivre na poto balandi bentere na bango nga nayoki olobi malgré na koti na retard bato oyo baza bato ya kofuwe te mais nga nalobi ke bato oyo baza bato ya koboma po soki ofuwe te berere kokontinue fo koboma mpenza bato oyo babouchamp bato oyo bamende continue sans pitié nga nalobaka toujours soki na IRSS na moi na lelo bafutaka mutu nyonso soki akoti aza conscience afuta tike c'est parce que bakonzi nango kala batumbaki bato en public en direct na télévision ezomonana yango omonaka na IRSS vraiment bafutaka tike bon wana aki seulement ebandeli nga na fani na Hollande awa natikali toutes les années nga na vandi awa natikali jamais kotimbola libulu ya wese jamais nayebi yango kutu te soki ndenge nakotaka toilette soki kendaka nzela nini nayebi te mais chaque fin de l'année nazwaka facture que voilà lokola osalaka
on a le droit de refuta boyer pour nanda ko boyer ici li courant na ngai ba yaka donc na tula wala ngala consommer autant si on a futa bimbo mingi ba ko songi na ngai si na futa bimbo muke ngana bakisi mai biso awo te futa chaque 3 mois moi nanda ko na ngai tozali 5 personnes chaque mois plutôt pas chaque mois chaque 3 mois na futaka mai 28 €. Chaque 3 mois, c'est ici na futu na janvier, na futa mususu na février ya 3e mois, na mars, fakire ye na futi. Chaque 3 mois. Voilà pour les personnes na niveau ya kim, siko na futaka chaque mois. Et puis nous na futaka wala mutoye bate a futaki mingi ou bien a futaki muke. Ba kile ga pinne wala. Et de la courant, et de la maille. Mais pendant que pour notre ça, tout ce qui nous surtout qu'on recommencer à zéro. Pourquoi on a dit qu'on recommencer à zéro? Parce que si on dit par exemple, le câble en courant à 15, t'as la caca qui 15 ali, t'as la meilleure cérémonie aux ali, t'as la bataille que ma boulou et kiti et mati au bout de mon coma. Mais ce qui par exemple, aujourd'hui, au tient la signe courant, namatete, lemba, yoro, bazomo, mamunde la tika. Yoko mena basika wana mene ucha ekotosa. Par rapport, ya kisensu, ya mboba wa commune msusa sika ya keba, c'est le mboba boulou, tout ce qui est là. C'est bien mene bozolo wabona. Ebi na sepelisi mais esengeli, l'État a tongande bandako. Soka tongi mandako, ati sikolo ba énorme na ninga courant ninga monoleka parce que mutu asengeli na tango na biso na matete soko no bakisa ndako il faut que na commune batali ah oui yo zana ntwa ko bakisa ndako population na seko singa courant le gâté ni le gâté OK mais mutu soko tei ate yo za moyo bakisa te data wakala mais bino ko na poto awezali biso na landa on a besoin par exemple de le temps no bakisa faut qu'on se mette et ça va prendre peut-être 2 ans, 3 ans pour avoir la réponse. Pour pouvoir faire la première étude. Mais, Nabiso, toujours le bas. Fait toujours bas pour rien. Parce que même à conduire, même papa Titi, le sur à côté, ceux qui ont besoin d'une idée, ministre et la plan, qui a vu par exemple, par exemple, la Simaki Saint-Jouguna, bah ça l'autoroute, mon gros, côté campus, qui l'aéroport. Elle va tenir dans d'une façon vraiment essentielle. Elle va comme qu'on peut se battre au côté. Elle va dire 16 jours au Bouka. Ah, wana sikoyo makamakore kozala kitoko. Makamakore kisaba mai et kozala kitoko. Pour na niveau ya Congo, tout ça na besoin de voilà tout futa mai. Peut-être ceux qui futa, il va primo forfaitaire pour quand même voir son bakisi. Aux moins. Mais tout ça, par exemple, ma compagnie a mis, parce que le tien, nous en tête. Mais évitez ce qu'on a pour ta compagnie, par exemple, il y a tout ça, par exemple, il y a énergie dans le courant, bah, nucléaire, ou qu'on a congolais, mouva dans la tête, non. Est-ce que ça l'a cas? Mais le qu'on a mis tout le monde, est-ce que ça, au sommet, mais évitez, il y a un état, si nous sommes des alliés. Mais si nous sommes tous la Congo, moi, lui, Michel, est responsable. Il y a une compagnie minière dans Chaba. Atayomoko. Oh, comme moi, il y a président Félix. Alors, j'ai mon place, Mouboué. Kabila Yemoko, alors, moi, Terre Mogo, alors, Tagabamine. Atayomoko, mon cher. Nous avons aussi un bino. Tout sensibiliser d'abord les Congolais. Dans le déplacement, on dit que TV, oh, il y a ce qui radio, la télévision, tout ce qui est là. Moutou a évité ça, a raison. Mais TV est un malade. Mais si vous le façon de faire la Congo dans ma vie, avant ma tête TV, tu vas voir ma bilo. C'est dans le foot importé. L'État veut que je importé. Mais pourquoi pas, on facture un bateau?
yo osikoyo boto siko bafacture sikoyo na baclient parce que okosala système na yo bon ndeko oza kopesanga mbongo boye mais na miso bopesaka boye te tosala na système boye mais makambo epris echange nango te fomona gouvernement na baza mabe mitema mabe par conséquent kopesa te faut continuer bosalaka bénéficie opesa bato kanda. Merci na implice na oti kopesa ngai eloko na sepela ndenge lobi na taya kala avant obakisa extension na sima lupango na précisément na Kinshasa ngana mona ka yango na cité Salongo oba ebi cité Salongo ndenge ezalaka vers les années 70 okoki ko tiama me clôture te pourquoi parce que date là na pesi ma raison otseka ka clôture yuninga so te clôture mbula soke beti yo yebisanga ba mai noza ko ya bala et comme si connaissika ka fleuve et comme Tsunami parce que ya na côté gauche mai ekali yango na lupango côté droite mai donc toza ko créer kaka ba océan na kati na ville na biso ngwana za ko mona ba ville nyonso mai za su kota okolete parce que nyonso wini ko clôturer lupango ndenga li mais mai comment ko sala redistribution tout autour ya répartition surface ezali libre mai bakanga yete yo kavi lupango ngana kangea biso nyonso na montagne c'est Salongo je vous dis la vérité la date le soki boule za ko beta faites attention oya na balabala principal na Léopold na cité Salongo jouer bako kongola yo na sekuna neti ya boîte mais tozoka na minute suka na pesi 2 minutes na bandeko nyonso boza na ligne awa toko bana ndeko odompango ndeko papi et puis ngai na kopesa conclusion na makambo ebele ona pesi kutu lelo na banza photo sala extension ya émission semaine prochaine concernant makambo etali comment Congo ekoki ko se développer sur base ya énergie ya courant et que comment mutu akokine pe ko komisa courant na kata ndako na Congo sans que afuta SNL mais wana tokotiamo semaine prochaine mais en attendant na kopesa mwaku na ministre na ngimba etana kozoya ndeko odona pesi maloba. Merci l'intéressant yo merci la ndeko to bakota ki émission kitoko mais ngai na koloba boye je moni président Tshisekedi nanu abandi nanu kosala te bato baza na gouvernement wana ya bango sinon bango soki toandi kobeta émission mosusu oyo ezoloba wana tokopesa bango mwa mayele lisusu mpona koyeba eloko nini bakoki kosala mpo bakotravaille na bango mpona longtemps te alors na oyo ebimi déjà bana Congo place bayoki tolingi koloba ke kana eza makasi mpe baza na susi ya bato te bazoza bato kwa bambwa yango moni rien ne marche même eloko ya moke moto akoki kovanda na mbetu na ye analyse eloko moko boye ya bien bango bazozala même na temps ya kosala yango te elingi koloba ke mabe ezalaki mingi mpe destruction esalami trop mais tokolonga yango mpe tokorectifie yango. Merci pour l'émission na yo ezalaki kitoko mingi naza édifié na apprendre lisusu ya mingi mpo motu asukaka te ti kokufa na ye ya koapprendre epai ya motu nzambe apambola bino nyonso eboto baba. Merci comme ça toke pa ndeko papi bisikita mpona 2 minutes na ya suka. Ndeko papi na banza pio ya Norvège za kobetena na za komilala no café na yekuna ona ngai conclusion na ko tirer yango yo TVA si bien que ndeko oyo ya ministre soki ya inspecteur ya finance ya France vers les années 54 yimdu a introduire ki yango mais ngai na kokita na sekuna lisukuna lo bete TVA mutabandaka yango na Bible ezali Joseph na Egypte po amatisa ngenge ya Pharaon akomisa na kiti wana pombo wekota trône na gouvernement égyptien. Joseph a introduit 5% ya taxe sauf les étrangers mais bana nyonso Égypte ba nationaux nyonso bazako futa 5% sur base ya production nyonso de vente bazalaka nango donc TVA existe qui mais il faut batu ba produire batu faut bazana eloko pour tirer la mutu taxe na l'économie oya biso taxe les Congolais ne produisent pas taxe oyo faut poser la titango gouvernement kitoko evandi wana Congolais ne sont comme ko produire wana Congolais ne sont ko futa taxe ya TVA to telemini taxe ya TVA te mais application ya taxe ya TVA na data lelo na Congo eza ko pesa sens moko te parce que na tester yango pe na Bible kaka lisusu place na tabernacle ya Moïse place nzambe aya ko kosa la loi ya dime mutu nyonso te fa futa dime il faut en 10 donc il faut d'abord être quelqu'un qui gagne et que okutana na yango si ma base c'est que vous avez
bakateli 10% et puis ofuti 10 mpe ezali TVA mais TVA c'est base ya mutu oyo azali kozwa yo na Congo mutu kutu azwaka na ete azwa kosenga pesanga mama wana aye kutu kodefa mapa wana po akende koteka sima alandeli ba mapa oyo etikali ba intérêt na ye azongi na boulangerie aye kozongisa mbongo batatekela yi mapa quel mayele yonza na oyo ministre finance et budget na Congo. C'est une honte du Congo oza kosala mutu koti makaba TVA kende ko banda d'abord au prouver monsieur que maman azoki ko defa mapa na boulangerie po banda commerce ki na koteka oyebisanga TVA na ezali à combien. Est-ce que tu peux multiplier 0 fois X%? Pose combien? Sinon, on peut multiplier 0 à 0. Donc, quand quelqu'un qui ne gagne rien, il n'y a pas aussi une taxe au-dessus de lui. Donc, c'est une honte. Peu beaucoup de ça serait une honte dans le gouvernement congolais. Yango pe mutekozala ete mpese akufi na nzungu ya mwamba nineleye kolandela supu. Gouvernement congolais ba résistance ezala te qui vous obéit la bino muteko sala bozui ba avion beaucoup même pour kima moko parce que tout ce que vous faites ezali une série de démonstrations que vous êtes incapable ya kokumba pays na niveau ekoki. So kinga na place na bino il faut déjà commencer à déposer vos rôles. Vous faites la honte. Papa bisikita komelinga awa conclusion na ya suka comme ça on peut si antenne et pas ya papa mayamba na studio ndeko ba bisikita na pesi antenne pe na pesi ndeko nyonso bolande biso na poka le bote kana na parole nikonanga sambona nana ko bakara boui que TVA oyo et ça ma partout parce que moi dans sens nim ba taxe aujourd'hui les parlementaires ont touché 6 000 est-ce que balon la ba taxe na mbongo na bango te nakati ya ba nini ba konzi belé awa ba société ebelé est-ce que ba PDG ba ngala ba taxe parce que zelo ko moko ils ont favorisé plus bateau bazan na mbongo mais ba démuni o ya peuple o bazan na l'autre côté comment ba ko futa ba taxe vous monde et puis quand on le dit que ba taxe et puis combien de manque à gagner au ezali tout d'abord il est communiqué que ça là ba o ba futa ka loyer bakolenda bafuta ba taxe na Congo mais habiter ceux qui bafuta ba taxe mais na mona te kolenda komo akina kamene to mona ba mesa ba boutique futa ba taxe mais ba to ba sala mongo na sima bandako bafuta ba taxe et ça peut ba manque à gagner pour aujourd'hui ceux qui na Congo ba so futa taxe à $2 na ceux qui mutazana 5 batu na lupango na ye $2 likolo wana afuti na l'état. Obi combien et kokota aujourd'hui toujours ba manque à gagner belé et ça karaté kara ba tala kaka ba et na ba taxe na ba tala télé na kata ba sardine na kata ba bloc miki mais ba loyer pe o ba to baza ko futela ba kolonda ba futaka ba taxe te yango wana pe il faut porter la yango pe lisusu yango wana papa na sengi eboto merci pena na sujet na lelo tozui o to ba quitter nous te toujours nous en pambola. Merci comme ça topesi studio antenne kuna papa mayamba otombola na studio to sambela nzambe na biso oyo nzambe ya Congo. Allô papa mayamba na studio kuna topesi antenne j'espère que toza sur la ligne to leni mawana misu tana bana ya Congo nzambe ya Congo nzambe ya mboka mosusu te mais nzambe ya Congo tana bana na yo nzambe tango lilaka bana Israël opesaka bango mayele bwanya bakenda ti bazwa mabele na bango leloyo toza komona bana Israël baza ko diriger monde mobimba États-Unis Europe Arabe Chine nyonso opesa bango mayele nzambe lelo ezali tour ya ba Congolais nzambe ya Congo bana na yo oyo baza kobunga bana na yo oyo baza kokende kozwa mosolo bana na yo bazali kokende koteka bandeko na bango
bana na yo baza kozwa mosolo po baboma mabele na bango. Nzambe ya Congo, yo nzambe tala biso bana na yo, tala biso na yo tokoma bitelengana, tokoma bana etike, toza bisika na mokili mobimba. Yo nzambe ya Congo, tala opesa biso eloko nyonso tu, toza na tu nzambe opesa biso merci mpona yango. Me otiki biso na moma oyo tolingi ozonga kotana bana oyo babungi, bana oyo baza kozwa mosolo mpona koteka mabele ya bandeko na bango, ya bayaya na bango, ya bapapa na bango, ya bamama na bango, ya bango moko. Fongola bango mayele, fongola bango miso po bamona intere na bango eza nde na Congo, na poto te, na Amerika te, na Chine te, na kati ya poche na bango te, me na kati ya Congo, na esengo ya bakongole nyonso tu. Nzambe ya Congo, tosengi yo lelo okota olibere tinda mopepe na yo esolo nango etika bango na mitu ya bwanya, mitu ya komona mosika me ya komona pene te. Tala depuis obota biso tozali kotenga na mokili mobimba, tosengi lelo bana ya bobungi bino nyonso bozonga na mayele ya bakongole, bozonga po Nzambe yo nde mutu moko ifo tolanda ndenge na yo, bwanya na yo, mayele na yo, pour que bana na biso moko na bana bakobota mazima bavivre na esengo pe na ndenge ya bwanya.